President Felix Tshisekedi alaki kopesa maboko na bilenge koleka nkoto yoko na kama mibale baye bazali na kitona nsima na kokuta na bosoda. Akendaki kotala bango lelo. Bato koleka 111 nde motango ya bato M23 ebomi na masasi mpe bibundeli misusu na Kisheshe mpe na Bambu, esakoli bureau conjoint ya ONU na MONUSCO. M23 endimaki kaka liwa lya bato mwambe baye bazwaki masasi na libunga mpe epameli ONU kosala bolukiluki mosika na bisika bato baye bakufi. Koleka bato motoba babomami na basimba minduki ya bitumba kati na bayaka mpe bateke na Nkana pene na Maluku. Mokeli mibeko ya Kwamoto Guy Musomo akebisi ete bitumba biye bizali kokoma na Kinshasa. Mobeti lisano lya basketball ya mwasi ya ekolo Amerika Brittney Griner atikami na bopesani bakangami na Russie. Etats-Unis etiki nde moteki mandoki ya Russie Victor Bout oyo akangamaki wuto mibu zomi.